La Hongrie, le Danemark et le Pakistan, trois États de l'Europe et de l'Asie du Sud, viennent d'accréditer leurs ambassadeurs extraordinaires et plénipotentiaires non résidents en République démocratique du Congo. Ce jeudi, à la Cité de l'Union africaine, au cours d'une cérémonie protocolaire, le rituel a été respecté à la ligne. À tour de rôle, les trois diplomates ont présenté leur lettre de créance au chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Le premier a marché sur le tapis rouge déroulé pour la circonstance, M. Zsolt Mészáros, ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la Hongrie accrédité en RDC avec résidence à Nairobi au Kenya où il représente également son pays depuis 2020. Dans le livre d'or, le diplomate hongrois a fait part de la volonté de son pays de redynamiser les relations entre la République démocratique du Congo et la Hongrie. Il en veut pour preuve l'ouverture à Kinshasa d'un bureau diplomatique depuis l'année dernière et son pays accorde chaque année 10 bourses d'études aux jeunes Congolais. Diplomate de carrière ayant exercé pendant plus d'une décennie au ministère des Affaires étrangères à Copenhague et à l'étranger, Madame Signe Widing Albjerg, deuxième à être reçue par le président de la République, vient du Danemark et va représenter son pays en qualité d'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire en RDC avec résidence à Kampala en Ouganda. Cette femme, avec un cursus diplomatique coriace, a servi son pays, le Danemark, dans plusieurs chancelleries africaines. L'ambassadeur Widing est détentrice d'une maîtrise en sciences politiques. La diplomate danoise a aussi écrit dans le livre d'or que son pays entend entretenir des relations privilégiées avec la République démocratique du Congo. Enfin, la fanfare de la garde républicaine a également offert une de ses plus belles parties à M. Mourad Basser, ambassadeur du Pakistan, venu lui aussi présenter ses lettres de créance au chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Comme ses deux précédents collègues, Murad Basser va résider en dehors de Kinshasa, précisément à Harare au Zimbabwe. Le nouvel ambassadeur du Pakistan à RDC est titulaire d'une maîtrise en sciences de défense et études stratégiques, ainsi que d'un diplôme prédoctoral en master de philosophie des relations internationales. Et viva, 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 viva les Congo pour la mort. Merci beaucoup, très cher. Merci beaucoup, très chers amis de la lutte. Merci beaucoup, très chers amis de la lutte. Na ndenge borépondre na invitation na biso ya réunion politique ya lelo oyo tobenga yango messe patriotique. Tobenga yango messe patriotique. Eza messe patriotique moko tosali yango de manière un peu spéciale lelo suite na makambo oyo ya bondoki elingaki esalama na 4 heures du matin ya lelo. Abete viva viva des rêveurs oyo bazokanisa ke ils peuvent retourner le Congo en arrière. Nayebi te so Zaïre epesa ba Congolais nini pendant 32 ans. Zaïre ya Mobutu nayebi te so epesa ba Congolais nini pendant 32 ans. Il y a des fois d'autres gens, oh permettez-moi de le dire, d'autres imbéciles basalaka bilan ya Mobutu, baotanga stade des martyrs, baotanga pont maréchal, baotanga oyo babengi palais du peuple, pas même ata oyo babengi 5000 maisons habitation pendant 32 ans. Pendant 32 ans, Au moment ba Nigeria, ba Côte d'Ivoire, ba na ba saut de mouton. Biso tozalaki na oyo babengi ba macadam moko boye ya ba époque ya ba Léopold II pendant 32 ans. Mobutu atikela ba Congolais kaka danse, ambiance. Eloko nakoloba Mobutu asala ya mwa bien eyalaka ke amour entre les ethnies, unité nationale. Mais ye moko mpe azalaki tribaliste parce que na niveau ya Équateur azalaki kaka na bandeko oyo kaka ya ethnie ne bangwandi, les autres étaient défavorisés. Mobutu n'a rien donné aux Congolais. Mais il y a des gens oyo bazo rêver Zaïre, Zaïre, Zaïre. Qu'est-ce que Zaïre nous a légué? Zaïre nous a légué ba EP Bisumba, oyo babenga école primaire Bisumba, oyo bana baovanda na, ba, na mabanga. Qu'est-ce que Zaïre nous a légué? Zaïre nous a légué ba fula fula, ba bisi mo babenga fula fula, lokola emema ba ngombe. Qu'est-ce que Zaïre nous a légué? Zaïre nous a légué Mpio Dina Thompson na Matembe. Qu'est-ce que Zaïre nous a légué? Pillage. Avec oyo babengi prophétie ya malheur, après moi c'est le déluge. Zaïre. Un groupe des aventuriers. C'est pour cela que j'interpelle la présidence de la République. Toute personne parce qu'il vient de l'Occident, soka ye awa, bozo benga ye investisseur. Le coup d'État ya lelo na 4 heures eyalaki chapeauté par un monsieur comme Christian Malanga. Aya awa bayamba ye comme investisseur. Akotela na nzela Brazzaville. Azala na ba ambassadeur États-Unis. Bayamba ye pa mbongo. Ba akanga photo na Fayulu. C'est pour cela ça sous-attend. Ambongo kokutana na président de la République mpo na nga Congolais oyo bandeko na nga baokufa na Est, oyo baobombarde ba réfugié, kokutana na président de la République ata omemaki nociature wana mundele wana mpo na nge elobi eloko te, yo okosamba kaka. Osali atteinte na oyo babengi sûreté de l'État, kokutana na yo na président mpo na nge elobi eloko te. Monsieur Ambongo, yo kosamba ata président bomeli yo moto, nga na otikeli likambo te parce que yo olobaki bien, olobaki na mboka ozoluka courage, courage yango nde Christian obokanga ne photo ozokwea kaka na ba piège. Coup d'état na 4 heures du matin. Boza na chance mpo botie bosalaki aventure na bino na 4 heures, bosali yango dimanche. Il fallait bosala yango lundi, journée ouvrable. D'abord, monsieur Christian, très cher combattant au Bolandanga, napesa na adresse na bino na Kimbanseke. Parce que bosala maseki. Lokola ba parents na yo ba éduquer yo bien te, ata yo ndenge osi oyo topesi yo visa ya okende lifelo, c'est là. ABT viva! Viva! Des aventures. Ok, écoute, un président, après avoir dit des choses, Aroyambo, parce que c'est un homme élégant, c'est un homme. Mais yo muto yo lobaki biloba loba, yo ambongo yeba, ekosila te, ekoyebana. Kombo ya garçon oyo akoma soki américain, soki ka bato ya ba double nationalité. Namoni ya nom Malanga, prénom Namoni nom Malanga, poste nom, poste nom na Musumari Christian. Abotama le 2 janvier 1983 na Kinshasa. Adresse ya ndako na bango nayebi te so bateka mpo akende so ba États-Unis. Adresse ya ndako na bango eza Sanga numero 88 bis, quartier de 17 mai, Kimbanseke na Kinshasa. Nalobi adresse ya ndako na bango eza Sanga 88 bis, 17 mai, Kimbanseke ya Kinshasa. Très cher combattant, bokende na kotala, bokepesa baparent na ye oyo asundola kuna, atindelaka bango eloko te, bokepesa bango dia sango ebembe na ye. C'est maintenant. Abete viva. Viva. L'application ya peine de mort ezos'appliquer na bato oyo. Yo mwasi ya Christian combattant oyo ya diaspora, zwango otindela mwasi nene États-Unis oyo ozangaki koteya mobali no kopesa conseil, otikali veuve, otikali veuve. Les enquêtes sérieuses, il faut salama. Bato nyonso balai na kati ya likopsing wana, il faut babima, bacivile na bamilitaire, bapesa munu passage, bato tout. Enquête il faut salama. Minduki oyo bautilisaki ekotaki wapi, il faut toyeba yango. Ici, c'est pas les autres pays dont on fait le coup d'état. Il y a ici ce qu'on appelle passation pacifique. ABT viva. Viva. Un soldat était au pouvoir, mais il a compris les signes du temps. Mais c'est Joseph Kabila, le président honoraire. Il a fait au Babengara passation pacifique. Mais des aventuriers rêvent venir rebondir bazo pouvoir, bazongisa biso bobiki mpo eyalaki dimanche, bobiki mpo eyalaki dimanche, po tolingaki tobima mobondo à partir ya Limete ti palais de la nation. Mais bajr tolingaki toyoka bango te. Biso tolingaki nde totya bino bapine. Basoda baokanga bino, baotya bino, parce que biso so toyaki ndenge nde bosali yango. So tolongwaki kaka Limete mobondo, tokomi ti palais de la nation, bolinga bomona eloko tonga tosala bino. Bolingai bomona eloko tolinga tosala bino. Coup d'état wana ezala te neti nde batuna bapage awa ya livre, page 1, page 2 te. Bato il faut basamba, il faut bolobisa bango, bato batindi bango. Okanisi ya mwana akokóma nani? Sadam Hussein oyo bape tokotisi bana na makambo oyo. Mwana no wana oyo aosimba munduki neti joue. Tout ça, babiloko ezosalama, abete viva. Viva. À cause des hommes politiques congolais oyo bazomona baintérêt na bango, au lieu bavandisa bainstitution, bango bazobloquer oyo balobi mise en place ya bainstitution mpo na kaka baposte. Donc bazobloquer mise en place ya bainstitution mpo na kaka baposte. Félicitation na professeur Bahati, oyokaki, oyoki ke peuple asepelaki te na candidature ya mwana no, oretire. Félicitation, c'est ça la maturité politique. Bobetele maboko. Mais eza mawa mingi mpo na mutu moko, Pepe Mboso. Pepe Mboso oyo nayebi te soki aza licencié na fonction d'état depuis Mobutu. Pepe Mboso alingi otika te. Pepe Mboso alingi kotika te. Mais Pepe Mboso, vaut mieux COVID-19 ezonga nango, mais yo na bureau ozonga te. Le président Salo nano soso bosali bilaka dissoudre le parlement, bozonga su na baélection. Botala sikoyo mbala oyo totika bino tante, biso mpe totya mabaya, totala so bobi eyalaki mpo na bukanaki ti. Nalai na handicap da na si na bongi totya sikoyo liba tota so bobi Bahati ayoki aretire mwana na ye, ayoki murmure, ayoki biso tomati likolo ya ngomba tolobi, ayoki mpe murmure na parti ne aretire. Mais Pepe Mboso rien, carrière solo, politique ekomi carrière solo. Natunaki yo la fois passée, bato na yo baolobaka humilité, yo lokola ozoloba oza humble, yango nde olingi okóma deuxième vice président. Ndimo ke ekóma bourgmestre na Kenge epai ya bino, soki olinga olinga yango te. Union sacrée ekomi koyokisa biso soni. Union sacrée ezoyokisa biso soni. Eloko nini CG Augustin Kabuya akosala na aire oyo aza liboso na ye na basociété ya union sacrée oyo baa aswafe lokola Mboso koko mokolo ya bato tu olingi kotika te? Mboso yo ifo biso toyaka topesako masango ya foire, tolongo basuki ya pembe, azotia super black na mutu, lutte contre la vieillesse po azala kaka. Ti mokonzi ya mboka abenga bino, eza na bato misusu bozanga ata soni neti bawili mikishi soki mishiki. Yo Wili Mishiki okoti union sacrée wana, lokola union sacrée yango ezali masuwa noe eyambi na bangorodo na babintekwa na banini, okoti union sacrée, okomi mpe koleka na baradio olobaka. Yo Wili soki Mishiki, yo yebi ke biso bakombata toala na kanda na yo. Oloba na papa na biso Etienne Tshisekedi ke ndenge ake kuna, soki azongi bakata loboko, mpe akende azonga te. Neti nga nakanisa mokolo omoni kaka na escalier wa ya palais du peuple, mokolo nga no tokutana face à face, nga baolakisaka na TV na kanaka yo sérieusement. Yo oloba na Tshisekedi ndenge akeya ozonga te, mais lelo okomi koya koloba. Yo oyinaka papa, olinga mwana, oyinaka papa, olinga mwana. Vous avez trahi Kabila, non? Vous étiez des Kabila au balobi jusqu'à la moelle épinière. Vous tous là, vous étiez des Kabilistes. Répétez: viva. Viva. Vous avez trahi Kabila. Celui qui a trahi trahira toujours. Mouton a trahi, ça trahit toujours. Lelo lisusu eya okoma na bambusa nyamwisi, ancien rebelle, osala badégâts na baprovince orientale kuna na barébellion na bino oyo basale rébellion oyo okoma ovanda na bureau ya palais du peuple. Mbusa nyamwisi, donc bino nde bobima bagradué en politique na gouvernance, bino nde bobima balicencié na gouvernance, badocteur na gouvernance. Lelo bokomi kozwa na audace mpo baya koqualifie pouvoir na biso ya népotisme ya bafamille. Bozwa bana na bino babitanga soi na bandako, bomema bango na kati ya politike na ntina ete bana na bino wana badirige biso. Borêver. Totika mwana Etienne Tshisekedi adirige mpo bamonaka mpasi, mpo tokonsole bango. Histoire na bango esilaka alere Fatshi azolongwa. Biso mo bakolo histoire, bapire petit, bapire petit ya papa baprésident, tozwa bord na biso, topemi, tobi ye na ye na ye eza nani ye aye na congrès abete. Viva, viva. Ne pensez pas que moi mosusu ya Tshisekedi akoyaka na UDPS akoma ta soki nani te. Ya bango esukaka na Fatshi. Ouais, bobetamaka, batorturaka, bomonaka bascène ya torture ya papa ya bino un point un trait. Totiki bino borenie nanu esili, toya opema biso na Augustin Kabuya, bapeter Kazali. Ba Jean-Pierre Liaou topema, ba Nicolas Kazadi topema biso bana Tshisekedi. Fume ebimi moto akoconduire biso. Abete viva. Viva. Mboka oyo le naloba na bino alingi makambo ekende bien te. Lelo oyo makambo yango oyo. Ils doivent être interrogés. Bato ya ANR, DEMIAP, bato nyonso ya baoyo place oyo biloko ekotaka bango il faut ba l'interroger. Koma bato wana bakozwa ata oyo babengi minute ya kosala video na kati ya palais de la nation. Minute. Il doit ba bomema yango presse presse te mpo tomona bokomosalisa so ba théâtre de chez nous. Pardon. Ndenge bandi boye eza deja naoloba siko tant que baba de la jeunesse prophète politique eya deja basigne ya mabe, eza deja basigne ya mabe. Jeune wana abasoni na bato tu parce que natunaka bino excusez Donc yo omoni opemi na yo omoni neti mpo ozwa pouvoir na Congo. Bamboka mosusu eza ne bakimbanseke, bakomi na kimbanseke yango nde bacoup d'etat esalamaka na pete. Bosala coup d'etat na cité de l'eau yanga na matete na boyi nabimisi mpe oyo yanga obata yango soviétique na boyi yo osali no coup d'etat. Congo eza continent, bolamuki na 4 heures mpo bokesala président coup d'etat mpe boye bodirige biso. Eh! Bokontinue koreve eloko esalami aner, il faut coup d'œil ebetama na aner wana. Eloko esalami ba service ya ba DGM koyelaka président. Nayebi bino na présidence de la République, nayebi bango na président de la République. Abete viva. Viva. Bakoma koloba soki yo koti kanga porte. Bokola mpe bokutana na garçon wana Christian wana akabeli yo 10 000 dollars, oke kuna oyebisi président ke aza investisseur. Or ke ayaki nde po aboma président. Bafoto ne ezocircule na bafranc-maçonnerie, baosambelele. Bafoto ne ezocircule na bafayulu na mbongo. Ambongo moto olinga otinda sa coup d'état ye wana. Zwa ye salela ye messe requiem, messe ya bawei. Zwa ye. Zwa ye salela na cathédrale kuna. Salela ye messe ya bawei. Il faut baloba bato tu baza na kati eloko wana, bato tu bapesaki passage, il faut baloba. Réunion lelo, on a déjà maîtrisé la situation. Na osenga na bacombattant place baza, bazala calme, mais tozala vigilant. To permettre te bakoka koinfiltre biso. Kala te le secrétaire général Augustin Kabuya koloba, parce que c'est le parti présidentiel nde eza touché. Towana monoko moko nde epesaka biso instruction, eza Augustin Kabuya. Bozala calme. Mais mpo na sisa réunion oyo, yo PDG ya SNEL na PDG ya Régie des Eaux, Inga capable d'alimenter toute l'Afrique centrale, nde toyokaka totekaka courant, mais nde toyoka tozolala molili na bangungi, na molili bangungi. Régie des Eaux, ba mai ya mucholo eza ebele ya kalamu ya ndili, traitement ya mai ya pamba. Okopesa biso mai te. Lelo tokomokende na makambo ya baforage neti na moyen âge. Bozo préparer oyo babengi soulèvement populaire. Nazo interpeller, nazalaka na bikata yo nano otondi te, koma okokekaba biloko ya kolia. Kongo nanu totondi te, tokobanda toza nano na électricité te, même place ebimaka na soki na na courant yango ebima na inga, courant eza nano ya malonga te. Koma tokobanda partager courant na bazimbabwe na babrazzaville? Pourquoi moto akabaka ye moko nano atondi? Bino mibale, PDG ya Régie des eaux, PDG ya SNEL, nazo interpeller ministre ya oyo babengi énergie. Nakomo suspecte bino bozo préparer soulèvement populaire. Bozo préparer soulèvement populaire. Nga nalobaka kaka boye, boyeba yango eza kaka bambongo te nde baa na droit otanga Bible, po Yezu mpe anomaka bango te. Psaume 7. L'Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs. Délivre-moi afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Naosalela mokonzi ya mboka prière. L'Éternel, mon Dieu, si j'ai fait, ce, si j'ai, j'ai fait cela, il y a de l'iniquité dans mes mains. Si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'a opprimé sans cause, que l'ennemi me poursuive, m'atteigne, qu'il frôle à terre ma vie, qu'il couche ma gloire dans les poussières. Mokonzi ya mboka so asalaki aosala mabe nde bokoka ye, botikala kokoka Fatshi te, parce que Fatshi azwa mboka Congo, atombola yango, abi Nzambe ngai nakiti na ngwende yo mata liboso ya ba franc maçonnerie, liboso ya ba primakuya. Fatshi alobaki Nzambe ngai nakiti yo mata, asambela mpo na peuple ne abima sacrificateur. Bino bokomona yango neti eza neti gymnastique mo corporel, mais eloko wana eza spiritualité. Un chef d'état, c'est tout un sacrificateur mpo na peuple na ye. Un chef de l'état peut maudire son peuple, un chef de l'état, mais le chef de l'état a demandé pardon na Nzambe mpo na mabe nyonso baautorité politique basala mpo na pouvoir. Babosanaki tout pouvoir vient de Dieu. Moto aboya bosala coup d'état ti gengu zéro abete viva, viva. Tolobaka na bino tokozwaka pouvoir avec papier 50 francs na bika 100 francs, tozwa pouvoir wana avec papier. Lelo boya kokanisa coup d'état, bino bato boya na balaboratoire ya bacoup d'état, bango na oloba babiki babiki mpo esalamaki dimanche, esalami dimanche journée omuna moto azo se préparer mpo akende église, journée samedi moto aye fatigué. Il fallait esalama lundi, il fallait esalama lundi. Nde bolinga boyeba biso, nde bolinga boyeba UDPS esilaka te, nde bolinga oyo bomoi bapeti basali na limetanga bapesi kaka son naobenga bango na discipline. Bolinga boyeba biso, bouti diaspora, diaspora ba vrai combattant diaspora toyebi bango. Abete viva, viva. Yo vandi na poto una osala marche, omela canette akoka na fantan, yo mibenga combattant. Yo basi babeta gaz à violet koko, babeti ya pembe okima te, babeti ya pembe otie bleban, otie mafuta na elongi, babeti ya pembe okima te. pa bacharge siko babeti ya viole yo basi babwakela mai ya moto okomi pembe lokola papio bomibenga bakumbata na yo kabino zaïre zaïre qu'est-ce que zaïre nous, nous a légué combattant idps ya nord ya est ya nord ya sud ya est ya ouest mpe ya centre vigilance aux aventuriers hommes politiques oyo baomonake makambo kaka vital kamere yo wana toponi yo te yo wana toponi yo oza président assemblée sa mosala sa mosala mpo na ekonomi awa outa kosala tomoni eloko te ata oza vie na nga ata oza vie na nga outa oza ministre économie mpe etombeli obimisi o docteur so na soki na grèce soki na wapi so na chypre so wapi outi ozala ministre économie tomoni eloo te eza nde mpo nalingako ifo nayebi so naa nanga flatter te depuis okoma ministre no économie osomona na cabinet na yo vie loba ata jour nyonso omona na cabinet na moza vie na ngai oyo oyebi na ntango ya mpasi nazalaki omonaka na cabinet na yo outi okoma ministre économie awa tomoni eloko te mais tolobi te lokola asalaka bien na ensemble totia place oyo asalaka bien tootya yo tomona tomona contrôle parlementaire tomona travail tomona baisse ya train de vie ya bainstitution tomona yango toyoka déclaration ya guerre contre rwanda toana makambo tomona tozozela tomona baisse en train de vie des institutions déclaration ya guerre contre rwanda revisitation ya bamakambo nyonso baloi oyo non appliqué tomona osala boulot bonne chance bawili soki nani wana so mishiki yo keba tokanelaka yo mpo olobelaka papa biso makambo mabe mpe liwo eyela ye mbusa nyamusi luka nanu omilave oza nano na makila bato na maboko no je dieu je vous remercie.